Bobele yo, Yahweh, bobele. Bobele yo, Yahweh, bobele, bobele yo, Yahweh, bobele. Bobele yo, oh Yahweh, bobele, bobele yo, Yahweh, bobele yo, oh Yahweh, bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Seigneur, il n'y a que toi, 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 oh Seigneur, il n'y a bobele yo, Yahweh, bobele. Bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, ah, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele. Bobele yo, oh Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, oh Seigneur, oh bobele yo, Yahweh, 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 bobele yo, papa, mon sous alité, n'a pourquoi l'élo, bien-aimé dans le Seigneur, yekobele la ye, mon sous alité, oya kobiki sa lokola ye, oya kokiko kango la lokola nzambe oya biso akouta wapi, tozo kumisa ye, n'a pourquoi l'élo, Zambe munene, Zambe naboma, le Dieu qui vit éternellement en toi, Seigneur, il y a ni changement, ni ombre de variation, le Dieu qui existe de toute éternité, et on ne sait même pas calculer depuis quand tu es Dieu. Tu es grand à tel point qu'on n'en a même pas l'idée, oh Seigneur éternel. Papa, ceux qui n'ont ganga na pokwa lelo pete nazali na santé malamu, oyo pesi na ya ofele, et te suis infiniment très reconnaissant pour la meilleure santé, pour la bonne santé que tu m'as donnée ce soir, que toute la gloire te revienne. Yaya, tuna oyo azali foudroyé na cancer na pokwa lelo nzambe na ndekolanga, ezali pona kotola yete me ndekolanga azali komiye basusu te deko. Hallelujah, tango yoza na santé wana oleki ete komisa ye waza na koma na minute oyo oleki ete na leki ete ndekolanga inazo komisa ye. Hallelujah, Nzambe alingaka ba ingrate ndekolanga. Hallelujah, alingaka ba ingrate bien-aimé dans le Seigneur. La Bible nous dit, bien-aimé dans le Seigneur,
En Éphésiens chapitre 5, verset 20, rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu le Père, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Oh la mukina tongo zambe la commission papa oye otamboli madame na pamboli yo ebana na yo bakendeki na voyage école bazongi papa na pamboli yo Seigneur Yahweh na commission pete obateli bango ebele bana na bango bakenda otokare baluka na ravin ba na nyoso bakufa yaya tango tozongo na makambo que les cambomoko dans le salemélioté, tous sommes encore normal les athées, et soyons tous reconnaissants envers notre Dieu en rendant continuellement grâce pour toutes choses au lieu au commissaire. Makambo esimbi okumisinza makambo esimbite ozokumisaye papa na pambolio pona ba difficulté o nazali ko traverser dans le tisiko ozo traverser na yo ekoleka nango ndekonanga yango kumisanzambe kozala mama wate tozo pambola ye nzambo ya pesi yo santé tala batu ndenge bazali kokufa na malade ndekonanga kumisaye ndekonanga kaka corona te batu bazokufa maladi peze ebele sida ezoboma kilelo ndekolanga kolele ezobomati lelo ndekolanga cancer ezobomati lelo komisa nzambe azali kobatela biso haleluya nzambe azali kobatela bana haleluya nzambe azali kobatela libota na yo oyokisango mabe te 2022 oyo tango ya kotombola nzambe ya kozandre continuellement grâce pour toutes choses koya kozelela ngai te ke ndenge baenseignement na bango ke oya kopesa enveloppe na le 31 décembre non dekona ngai ya babible na ngai alobi continuellement donc elingi koloba sans cesse haleluya na tongo okomisi nzambe na pokwa okomisi nzambe haleluya ozwi salaire okomisi nzambe mosala ezwami okomisi nzambe kozelela ngai te ke le 31 décembre tala mosika mais ndeko na ngai komisa continuellement Alléluia, continue et ça na kaje ya continuellement pour na kolakisa ke ezokende kotika te yango bile ya nzambe yangwana makambo nzambe alingaka yangwana ke tokumisaka ye tango nyonso. Merci Seigneur pona kobatela ozali kobatelanga Seigneur tobandi susumbola ya sika oyo da 2022 oyo papa obatela continue toujours kobatela kotika biso te papa na 2022 oyo batela biso batela bana ya botela kabongo continuellement ngai te mutu nalobi bible mutu elobi ya continuellement ete okumisaka nzambe haleluya na nyonso ezali kosalemela yo tongo etaneli okumisa nzambe otamboli ti journa mobimba na pokwa papa na komisio biloko ya kolia kowelisa te kolia yaya nsusu tala preso ya kolia tikala betela bino esolo tozobondela me tozoyekola mpe moko akendeka bambangu wana mokuwa ekanga ye na mongongo yaya akende kosuka na hopital yaya bakendeke mbango te bondela oyebi te kanza mutu wana azali mutu mabe kumisa ye mpo na journée ya lelo mpe lisusu totambolaki tokomiti na bangonga oyo ya 21h oyo ndeko na ngai kumisa nzambe pour la journée d'aujourd'hui mpo na nyonso asali kati na bomoi na yo mpe na libota na yo ndeko na ngai tozosenga mana nzambe likolo na biso Père de gloire limbisa biso. Nous sommes tous l'ouvrage de tes mains, nous sommes tous Seigneur le troupeau de ton pâturage. C'est toi qui nous as façonné Seigneur toroke de sous nana. Alléluia. Si tu gardais les souvenirs des iniquités ô éternel Seigneur, qui pourrait subsister, mais le pardon se trouve auprès de toi afin qu'on te craigne. Ô béni miséricordieux, riche en bonté, lent à la colère, papa limbisa, kokangela ikandate. Il est encore écrit que il a été offert pour nos offenses, mais il est ressuscité pour notre justification. Seigneur, justifie-nous ce soir. Seigneur, ne te souviens pas de nos iniquités ce soir. Ne te souviens pas, Seigneur, de nos manquements. Ne te souviens pas, Seigneur, de nos erreurs. Alléluia. Pardonne, Seigneur. Nous sommes tous ton peuple. Seigneur notre Dieu, justifie biso. Tu n'es pas venu sur cette terre pour nous condamner, mais tu es venu pour nous justifier. Justifier bananangai papa. Justifier famille oyonzombe. Alléluia. Justifier bandeko onyoso pesingai papa na tiki mango na maboko na yo.
Papa kotangela bango mabunga te yaya tike te na monde la paix mpo na bino. Alléluia. Nzambe ayokela bino mawa tobonga. Alléluia. Au nom puissant de Jésus, Père de gloire, et Papa Limbisa, nous sommes tous ton peuple. Bien-aimé, tous singa pe makila na Yesu, et Petro biso tozo melango, et kota, et purifier biso na basui, on sans autre pe ya molimo, et to melispe bana na biso, puissance ya makila, et zala partage ya moko na poko alelo, et il y a aussi la victoire dans le sang, victoire les ali 4 na makila, et zala partage ya moko na ma difficulté na yo, na ma problème na yo, la victoire qui est dans le sang de Jésus. Et mes prières, ya makila ya kozongela kozangisa yango te, ya bondela tango nyonso ete makila na Yesu na ndako na yo na banzela na yo nyonso na nyonso ozali kosimba. Alléluia. Tombola maboko. Seigneur, tala maboko na biso likolo, maboko yo papa purifie yango na makila na yo nyonso tokosimba. Elobata na prière ke na tomboli pe maboko ya bana na ngai, na tomboli maboko ya bana na ngai, papa maboko ya bana na ngai, papa purifie yango na makila na Yesu, purifie yango ete onyonso bana na ngai bakosimba. Seigneur notre Dieu, pambolama bana ngai babonga, maboko na bango ebonga, ba malédiction nyonso ya famille, papa alile yango na maboko na biso, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Makila na Yesu. C'est pourquoi la Bible nous dit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Condamnation à des étés pour la Makila. Makila Yesu, il est écrit que tu as effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient qui subsistaient contre nous. Père de gloire, Makila na yo, effacé acte non se zaliko condamné là, non se zaliko condamné bananga. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. L'Esprit de Dieu, Molimo Santo ensemble, Kamba Biso na poko lelo, et qu'il te ona maboko na yo, du début jusqu'à la fin, on nous en contrôle, aussi ma biso, au télévisa biso, Père de gloire na tiki liboto, on le pessinga na kamba, et te opérisa moto, kati na bango, bazala ba passionné de Dieu, bazala ba assoiffé de Dieu, et zambetata. Alléluia, touchez bango, comissa bango, ba flamme de feu, télévisa bango, zambetata, activez ba donjon so kati na bango. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimé, acclamons le Seigneur. Il est digne de te acclamer ce soir. Il est là, il ne nous abandonnera jamais. Ende konanga yangonde, nanto silicité, et tokoki kosi sa culte ôté, sans que toka, il va ensemble. Et puis la prière agressive du soir. Et la prière agressive du soir avant de se coucher en paix avec le Seigneur. C'est la prière à ne pas manquer, la prière à ne pas louper, la prière à ne pas négliger. Que négliger yangote yaya. Ce temps-là est révolu. Et baya ko fina biso na butu tango yana eseleki. Donc comme il a tango, il y a prière agressive. Tango ya Yesu Masia, tango ya Saint-Esprit, afin que toyeba ko bundi sape bayi na biso ete ba ko kiko na kimia atamu kete to bwa ke la bango moto butu moi ndekolanga. Yango ndekolanga na micro apoko lelo ezali wabino mote Philippe. Yango de yaka poko nyonso ndekolanga Philippe akamba na prière oyo ndekolanga afin que botutu nyonso wana afin que misala nyonso ya diable nyonso wana ekoya. Soki nano sabona na nute ndekolanga sabone na yo ndekolanga o sabone pona ko soutenir musala oyo ndekolanga bo partager et bo benga pe bande konsusu baya ko sangana na biso soki ndenge nanto bani boy nano olaikete like na yo ndekolanga. Sans plus tarder, bien-aimé, toke na tanguya koyoka parole de Dieu na pokwa lelo au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tokoki kosili sa culte oyo ya pokwa lelo te sans qui totanga maloba na nzambe maloba na bomba. Bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga maloba na nzambe et maloba oyo yango nde mutu esala nyonso oyo tozali komona. Yango maloba na nguya nyonso ya mokili ekoleka, mais loba na nzambe ekoleka ata mokete.
ndeko na ngai sombaka Biblia na yo, oza na Bible na yo, osala étude biblique, oyekola maloba na Nzambe. Yango soki oyebi liloba na Nzambe te, okozala mupaya na makambo ya Nzambe, bakoki kokosa yo ndenge nyonso bango balingi, ndeko na ngai bafo babimi baza ebele. Zwaka tana yo ndeko na ngai tangaka maloba na Nzambe ekosani ete na parole de Dieu, yango de maloba na Nzambe ekokangola yo, et vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Ce qui au connaître la vérité, tu ne seras pas affranchi. Ndeko oyangai. Bien-aimé dans le Seigneur, n'a pourquoi l'élo, Tozutanga, Mukanaya, 2 Thessaloniciens, chapitre 2, verset 1, tina 3. 2 Thessaloniciens, chapitre 2, verset 1, tina 3. Pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ et notre réunion avec lui, nous vous prions, frères, de ne pas vous faire laisser, de ne pas vous laisser facilement ébranler dans votre bon sens et de ne pas vous laisser troubler, soit par quelque inspiration, soit par quelques paroles ou par quelques lettres qu'on dirait venir de nous, comme si les jours du Seigneur étaient déjà là. Que personne ne vous séduise d'aucune manière, bien-aimés dans le Seigneur, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant et qu'on ait vu paraître l'homme du péché et le fils de la perdition. Bien-aimés dans le Seigneur, tozondime linzambe, toyambi Yesu na bombo na biso, mais suka na nyonso ezali, suka ya temps ya grâce ezali. Promesse ya Seigneur était yako kende et lola ezali. Bien-aimés dans le Seigneur, malgré baton soso bazolobela keto kende lola te, ezali invitation. Soki bako kende te etali bango batikala, mais biso tozali na invitation yako kende lola. Bien-aimés dans le Seigneur, yango de akozonga, yango de makambo tozolobela na pourquoi lelo. Et pour ce qui concerne l'avènement de notre Seigneur Jésus et de notre réunion avec lui dans les airs, namapata nekonanga esengeli ete mutu nyonso azala na ignorance te, l'avènement elingi koloba koya na ye, koya ya nkolo Yesu Masiya. Tozali kobondela na bino ete ndekolanga boyeba makambo oyo tel bien ezali côté ya mate na ba église ndekolanga suka nyonso ezali. Donc il y a soit l'enfer ou bien soit le paradis de Dieu ndekolanga, et non le deux à la fois, et non la place intermédiaire ezalité. Ne soyez pas troublés ndekolanga. Bozala te pe na ignorance nango te, il faut boyeba yango ndekolanga. Mutu aya kokosa bino te. Ah, bamsusu bazole belango ke non, Seigneur asa zonga ndenge aya na Saint-Esprit et s'il est akoya susu te, non, akoya penza de konanga. Mais lelo na pokwa lelo tozole bela mingi na verset 3 oyo yango de oyo akoya na Yesu yango te ezali tam na biso na pokwa lelo. Mais na pokwa lelo tozole bela que personne ne vous séduise d'aucune manière, mutu apengwisa bino te de konanga. Yango, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant, bien-aimés dans le Seigneur, et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition. D'abord, na pourquoi les autres choses là, na apostasie. Apostasie est aligné. L'apostasie, c'est l'abandon de la foi chrétienne. Ezali abandon ya doctrine. Mutu oyo azali ko abandonner doctrine, babengaka ye un apostat. Yango bien-aimé dans le Seigneur, nalingi kosala cette grande parenthèse na pokwa lelo pona tina ya ba scandale oyo bozali komona na kati ya ba église mikolo. Église wana ezali kaka ya Congo te, mais ba église partout. L'apostasie ezali abandon ya foi, ezali moko ya signe ya ezali kolakisa que koya ya Yesu Masiya, l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ, ezali moko ya bilembo wana awa bazali kolobela pona ba pagano te. L'apostasie
elingi koloba mutu o azalaki na foi azali ko abandonner foi azali découragé azali kotika Yesu Masia pona kozonga na mokili azali kotika Yesu Masia pona kokende epai ya diable. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde bozali komona makambo nyonso oyo tozali komona yango wana ndeko na nga ekamwisa biso te. Mutu nyonso motangi Bible ntango azali komona boye ekoki kokamwisa biso te ndeko na nga mpona nini mpo Seigneur alobaki maloba na Nzambe elobi ke il faut makambo oyo eya yango me ntango biso tokomona yango yaya yo oyo bangaka Nzambe yo oyo otambolaka na vie ya sanctification yaya kangama kaka na Nzambe. Mpona nini toza na baapostat ebele? Mpona nini ndeko na nga ezali ntango mosusu mpona bafaiblesse ya nzoto ezali mpona bato mosusu bazolinga kaka vie ya facilité. Ndeko na ngai nalingi nayebisa motu moko ke vie chrétienne oyo toembrase yo na nga ezalaka vie ya facilité te. nazolobela bino yango ntango nyonso ezali te ke okotambolaka na tapis rouge te. Diable akotika yo te ke ozala na atika yo na tâche facile ndeko na nga. Bien-aimé dans le Seigneur, l'apostasie yango nde nazali koloba mpona baapostat nyonso tozali komona lelo na kati ya eglize yango nde tozali komona babolumbu na bango bamakambo oyo bazali kosala tokoki awa na ye te mpona kotanga bakombo na bango me tozali komona ndenge eglize na Nzambe ezali kosambwa ndeko na ngai. C'est ça ce qu'on appelle l'apostasie. Bato bazali koabandonner la foi mpo mutu aza na foi akoki koyokisa Nzambe soli te ndeko na ngai. Kangama na Yesu yango nde maloba na ye nango na pokwa lelo ozala apostat te ozonga nsima te. Il faut ke makambo oyo eya me ntango tobandi komona makambo oyo boye yeba ete koya ya Yesu ezali lisusu mosika te ndeko na nga. Yango nde yo nde keba ndeko na nga nalingi mpe kokebisa motu moko molimo oyo ezali prophétie esi elobama yo ozoseka baoyo bazali baapostat baoyo bazongisima baoyo baretrograde baoyo bazongisima wana ndeko na nga. Yango me oyo kobosana te ke esprit wana ezali kosillone na bana na Nzambe mpona kozongisa bana na Nzambe nsima. Et surtout yo oyo ozali koluka solution ya baproblème na yo à tout prix yango nde okokoma apostat. Esprit wana ekobanga yo te ndeko na ngai komonela yango na mosika te ke bango bazosala bongo yo kanisa ke non ekobanga yo ekobanga ngai non ndeko na ngai. Yango nde tozala nde bato ya foi yango nde nayebisaki bino ke ane oyo nakolobela mingi mpona ntina ya foi ndeko na ngai. Esprit wana ekobanga yo te ekobanga ngai te. Tant mosusu lobi ekozala tour na yo yake naluki libala nakoki namoni libala te libala eye te nazongi na ngai nsima nazongi na ngai nsima. Ndenge nakutana na mosusu ayebisa ngai ke azalaka évangéliste me bamakambo wana natika na ngai yango makambo wana yango lisusu te. Ozomona apostasie wana yango wana l'abandon de la foi ndeko na ngai. Tozali kotanga susu mukanda 1 Timothée chapitre 4 verset 1. Bien-aimé dans le Seigneur, je pense cette kotanga susu verset 2. Mais l'Esprit dit expressément que dans le dernier temps, quelques-uns abandonneront la foi. Poete bakende na occultisme, poete bakende kosala makambo bakosala bango mitema na bango elingi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines de démons. Par l'hypocrisie de faux docteurs, de faux pasteurs, de faux prophètes, Bakobi Mamazali Ebele, portant la marque de la flétrissure de leur propre conscience. De Kolanga, Bango Bazoki na ba conscience na Bango, de Kolanga, Molimo Azali Koloba ete na tango ya suka yango nde tozali komona. Ebele bakotika kondima. Yaya ezalaka na yo te, ezalaka na ngai te, tokangama na Yesu libela. Komona teke no ye wana kutu bozo commenter yango bozali ko publier yango metant mosusu lobi ekozala tour na yo ekolanga tozali ate mpona ko défendre bango en aucun cas tokoki ko défendre te kutu au contraire la Bible dit que to condamner ba acte wana ndekolanga bien-aimé dans le Seigneur. L'apostasie, il faut que molimo l'abandon de la foi.
ils abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs. Yango tozomona ke ba pasteur wana, ba sali wana, bazolinga kaka succès à tout prix. Ndekolanga succès ezali epai na Nzambe. Psaume chapitre 60 verset 14, et le but était avec Dieu nous ferons des exploits. Ndekolanga avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Bako s'attacher na l'esprit wana et ko séduire bango ke tala mbongo yango tala pete ozala na succès yaka osala la diable yango. Nos âmes ne sont pas à vendre au diable, bien-aimé dans le Seigneur. Kolo a modèle yo pasi koteka âme na yo te pona mbongo, koteka âme na yo te ke pona libala ke a lokola na zuite ozongela ngo susu ndeko mosusu mpe azonga na mokili ndekolanga azonga komela azongela makambo nyonso ya mabe ezali malamu te ndeko oyanga yango nde pokwa lelo nazokebisa moto moko mwana nzambe moko ete esprit wana komonela yango te mosika na baoyo bazopengwa wana te ezali prophétie ese elobama ete ekosalema bongo na ntango oyo ya biso koabandone la foi te s'accrocher na foi na yo s'accrocher na Nzambe ete Nzambe akamba yo Nzambe atambwisa yo ndeko na nga tozala chrétien jusqu'à la mort ndeko na nga bien-aimé dans le Seigneur. Okomona bamakambo ekoyela yo ebele ya makasi ya keno olembisi nzoto na lembi na bondeli bambula ebele ezosimba kaka te ya bakoya bakolakisa yo na yoki kutu mosusu ala Bruxelles ezali ete bakomi kotelema na bakwela ya balabala ete bazolakisa bato banzela ya baloge na biso kaka bato ya mangala ndeko na nga il faut osala keba ministère atako ezotelema te soki oza ata na motu moko oyoki te na maloba na Nzambe elobi ke so motu moko abongoli motema kuna ya likolo basalaka fete mais oza deja na motu moko ekoki nango osi osali oyo yo mosala mais basuccès wana yango nde moto ezali kosala ete lelo bokoma kosala satana bokoma kosambwisa Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Biso tozaba enseignant esengeli ete to enseigner bino dekolanga yango kangama na Nzambe kangama na maloba na Nzambe yekola mingi ke po ete ba séduire yo te omoni moto aye alinga mema yo na baloge alinga mema yo na bamakambo mabe wana oboyi yango otelemeli yango. 2 Timothée chapitre 3 verset 1 et le Bible. Sache que dans les derniers jours il y aura des temps difficiles. Il y a temps difficile yango tango obiso tokomi komona ngai na bino dekolanga tango oyo ezali temps difficile dekolanga kangama kaka na Nzambe kotika Nzambe te tala bambula ebele wana osali deja ke okanga nzoto na yo okorekipere yango lisusu na nani olie kutu okanga motema ntina suka ozwa lifuti na yo dekolanga bien-aimé dans le Seigneur. Tango tozosilisa kaka na 2 Timothée wana et chapitre 4 verset 3. Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine. Mais ayant la démangeaison d'entendre des choses agréables, ils se donneront une foule de docteurs selon leurs propres désirs. Yaya. Natango, balobi ke il viendra un temps où que bato bakolanda sous saine doctrine ya Yesu te dekolanga. Mais bato bakozala na mokusa ya keno bayoka makambo moko ke ngai nalingaka bongo ngai penza bamatele na bino kuna te ngai te ngai nalingaka place ya boye bakomipesa bateyi na lolenge oyo bango balingi mate oyo bango balingi yaya soki omoni bongo yeba ete kopengwa na yo ezali lisusu mosika te esengeli bozala boya ata ndenge bozali koya jamais bokoya boye keno nateya bino mateya mpona koplaire bino jamais en aucun cas ndekolanga soki ekosuwa yo ndeko soki ekosala soki ndenge nini esala ndeko na nga mpona nini po ete kombo na Yesu ekumama okomona bato bakomi ke te bameteya wana yango te bapriere wana oyo banzembo wana elemba yango te jamais makambo Nzambe kokokende ndenge yo moko olingeli soki ezokende bongo oyeba keno esprit wana ya apostasie esi elati yo ou bien eza deja na porte ya ndako na yo ekoki kosalema ya bongo te ndeko na nga. Saint-Esprit jamais akoki kopakola yo mafuta akoki kotika yo te na masumu
yango nde maloba tozalaki nango na pokwa lelo l'apostasie molimo oyo ya kobunga nzela yango nde ezali moko ya bilembo ya ntango ya suka ya kolakisa ete koya na Yesu ezali pembeni yango nde bozali tolobeli yango mpona nini po ete ezali d'actualité mikolo ndeko na nga ndenge tozali koyoka ndenge ezali kofingisa kombo na Nzambe bato bazotika kondima bato bazotika Nzambe po ete bakende kokangama na misala mabe na diable. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, Seigneur notre Dieu, topambolio na pokwa lelo mpona maloba oyo toyoki, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne, Seigneur notre Dieu. Ndeko na ngai moko na moko abandi kotika kondima na ye na maboko na Nzambe ya esprit wana emema yo te ya apostasie prière oyo koki kobondela banda lelo ete tikaka kondima na yo na maboko na Nzambe, tika bomoi na yo na maboko na Nzambe ete Nzambe tata molimo wana ya kopengwisa bato epengwisa ngai te ndeko na ngai bondela na pokwa lelo. Seigneur de gloire, le Seigneur de toute la terre, le Seigneur de l'univers, namitiki na maboko na yo, kondima na ngai na maboko na yo, bososo na ngai na maboko na yo. Yango wana ndeko na ngai bondela katango nyonso, yango tozoluka bato boyaka na tongo boyeba ndenge nini tokosaka badossier epai na Nzambe, yango nde tikaka baproblème na yo epai na Nzambe ntango nyonso po ete eloko moko te epengwisa yo, nzoto ezopengwisa bato ebele ndeko na nga yango nde kozanga ezopengwisa bato, kozanga libala ete obondeli likambo ntango molai kangama kaka na Nzambe ndeko na nga azali wana azali koyoka. Seigneur notre Dieu, merci Nzambe tata bomoi na ngai epai na yo ndeko na ngai bondela na pokwa lelo libala na yo wana ezali koumela belelango epai na Nzambe belela na pokwa lelo. Alléluia Seigneur notre Dieu, sunga ngai papa ete ngai nakota pe na libala na nga, nakota pe na problème na nga, nazwa solution à problème na nga. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, ndeko na ngai kobanga te, il est avec nous, il ne nous abandonnera jamais, il ne t'abandonnera jamais. Toi aussi ne l'abandonne pas, n'abandonne pas le Seigneur. Yango de l'apostasie ezali esprit yako abandonner la foi chrétienne yako bamsusu bazongi ete Yesu aza mundele ebiso ifo kaka makambo ya bokoko kozongela makambo ya bokoko te, kozongela kindumba te, kozongela kindoki te, kozongela moyibi te ndeko na nga. Apostasie yango wana balobi ke ekosalema me esalema na bato mosusu me na yo te ya mari esalema na yo te ya nano omiyebi kombo na yo molimo wana emporte yo te ndeko na nga osi omeli ntango molai. Alléluia, kangama na Nzambe libela, kangama na Nzambe libela. Alléluia, alléluia. Quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Invoque le nom du Seigneur pour que tu sois sauvé. Et te kondima na yo ningana te ndeko na nga, kondima na yo ndeko na nga. Alléluia. Kristo akufaki mpo na biso, asopa makila na ye mpo na biso. Yaya kokende kozika na moto te, n'abandonne pas le Seigneur. Seigneur notre Dieu, yango nde kota makambo na nga yanola ngai papa ete ezali Nzambe na boma nyonso mpona lokumu na au nom puissant de Jésus. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Yango na pokwa lelo. Alléluia, moko na moko azotika problème na ye na maboko na Nzambe ete Seigneur akota makambo na yo bitumba na yo Nzambe tata. Seigneur notre Dieu, lève-toi pour me secourir. Lève-toi Seigneur et combat ceux qui me combattent. Au nom puissant de Jésus, combat le Seigneur, combat-le au nom suprême de Jésus. Combat tous mes ennemis. Na combo na Yesu, combat le Seigneur notre Dieu. Souviens-toi de moi Seigneur, souviens-toi de moi. Ne m'abandonne pas, ne me délaisse pas Seigneur. Alléluia. N'est-il pas écrit que la main de l'Éternel est élevée et que sa main manifeste sa puissance? Seigneur, manifeste ta puissance. Bundela ngai papa, longisa ngai Seigneur na bitumba nyonso na zanango. Alléluia Nzambe, kotisa ngai na destinée na ngai nkolo, na kota na destinée na nga. Alléluia Nzambe tata, ala ba géant nyonso bozali boso na nga. Au nom de Jésus,
et que le vent de Dieu vous emporte tous. Soyez tous comme des balles emportées par le vent et que l'ange de l'Éternel vous chasse. Alléluia. Au nom de Jésus, ma démon nyonso, l'esprit maléfique nyonso, na kombo na Yesu Masia, et tozo pelisa moto, na kaya bandimi, ya kaya bayini na biso, au nom de Jésus. Bandoki nyonso bazali kobundisa yo, moto na kaya bango, au nom de Jésus. Il est montant sur un monde de ténèbres, ezali katina yo, ba semence nyonso babe, yo tumbi yango na moto, au nom puissant de Jésus, bien-aimé dans le Seigneur, Nini Mongula Bongisi contre Bomonayo, Yango Tozo Pilsamoto, contre Bajanda de Nyonso ya monde ya ténèbres, contre Bananayo, contre Libalanayo, contre Fuanayo, Fuanayo Nemutu, Ezo Bundisa Mawana, Yango ne Pasi Mususu Zanango, Ezalike Pona Foi, Pona Kondima Ndimela Yesu, et Balingire Teokoma apostat, Kokoma Nayo apostate au nom de Jésus. Moto dans Zambé, moto dans Zambé contre, ba tanta nyonso ya diable, contre, ba calendrier nyonso, contre ba janda nyonso, ya monde ya ténèbres, nyonso ba bongisi contre bomonanga, et tumbama, et zika, contre banananga, contre libala nanga, contre finance nanga, et contre le ministère, nyonso ezali kobundisango, moto dans Zambé, et tumbango, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Moto na pokwa lelo. Alléluia. Bisika nyonso bakende kokutana. Tango bazali kokende. Bakuta moto kopela. Retour à l'expéditeur. Nasina yebisi bino ke prière Timu kolo yesu akoya. Retour à l'expéditeur. Mabongisi nyonso ya monde ya ténèbres contre bomonanga. Ezongela bango. Mabanga wana. Ekwela bango. Écraser bango moko. Au nom de Jésus, c'est la prière agressive du soir avant de se coucher en paix. Ya, prière yangonde zali prière à ne pas oublier, à ne pas manquer, à ne pas louper, pour louper yangote. Alléluia, toko kiko tika bango na kimia te. Ya pa ba nyonso zali ko bundisanga, moko te azala na kimia. Alléluia, papa kake na yo bete la bango. Et kandana yo koya na kanya bayini na ngai nyonso au nom puissant de Jésus. Retour à l'expéditeur. Mpanga wana ezongela bango. Et ba malade wana ezongela bango. Au nom de Jésus. Bambasu wana ezongela bango. Au nom de Jésus. Alléluia. Bokaoki o ezongela bango. Seliba wana ezongela bango. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Au nom kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, tout le baquete, toko kiko, tika le bango suso, qui miate. Le temps où tout cela qui va faire ce temps-là est révolu. Et comme il temps, il y a la résistance spirituelle, tant il y a la combattant spirituel, tant il y a la guerrier spirituel. Alléluia. Tozo bondera, bien-aimé dans le Seigneur. Et tenaka ya baini na yo, bazala na kimiate, mbula ya moto. Enoke la bango ba grêle ya minene. Ezonge ekwe la bango. Au nom puissant de Jésus. Ma ben la bango masumu na bango. Ekwe la bango moko na mitu na bango. Au nom puissant de Jésus. O nyonso ezali komunisa libala na yo. Ba nyonso ezali komunisa bana na yo. Ba nyonso ezali komunisa famille na yo. Au nom de Jésus. Papa nyonso otobungisa. O récupérer yango. Ma restituer nyonso otobungisa. Ma bala ezonga. Et Sengwezonga, et Bozu Ezonga, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus. Alléluia, ensemble tata. Oh Pambolio, Seigneur, pour la pourquoi, pour la nyonso sali. Boutou la viso na maboko na Nzambe, bien-aimé dans le Seigneur. Je senga protection en Nzambe, et maladie. Attaque nyonso, oya boutou, te rejeter au nom puissant de Jésus. Obéléli présence na yonkolo. Obéléli gloire na yo, Seigneur. Zinga biso, Seigneur notre Dieu. Battez la biso. Kotika biso te papa. Mimonisa prete ojali Nzambe. Mimonisa papa prete ojali Nzambe. Bunde la biso bitumba nyonso. Érige un milieu d'arrêt infranchissable, Seigneur. Oyo monguna kokiko. Kopusa na teo kokiko franchi o te, Seigneur. Alléluia, Nzambe tata. Alléluia, Père de gloire.
Alléluia, bouclier a failli protéger moko na moko. Esprit ya kufa mosika la biso, ya malade mosika la biso. No bengani ba femme de nuit, ba mari de nuit mosika la biso. Au nom de Jésus, pas de contact na monde ya ténèbres. Na kombo na Yesu, Père de gloire. Tola la te lokola papagano. Lobe la biso papa. Alléluia, Nzambe la bikamwa. Lobe la biso Nzambe tata. Alléluia. Et annonce-nous des grandes choses et des choses cachées, des choses qu'on ne connaissait pas. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia, papa. Qui m'y en a eu Nzambe. Et dans la moko la moko. Tango toko la mukasusu lobina tongo na makasi. Toko zanga te ko pambola monene na yo. Alléluia. Merci Seigneur pour la nyonso sali. Na bongo na biso na poko alelo. Que toute la gloire te revienne. Au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers nous. Qu'il nous accorde la paix, la joie de vivre. Et papa, biso peto tambola la tête haute, to tambola peto s'écaper, papa. Alléluia, ndeko na ngai obala na kombo na Yesu. Kimia Nzambe ezala na yo. Alléluia, Nzambe a visité moko la moko kati na biso. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, kombo na Yesu ekumama na ma famille nyonso. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localisent. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Gloire ensemble. Zinga moko la moko kati na biso. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimés dans le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Acclamons. Il est là. Il est présent. Il est avec nous. Il ne nous abandonnera jamais. Il ne nous délaissera jamais. Il sera avec nous jusqu'à la fin du monde. Bien-aimés dans le Seigneur. Yaya, kobangate, kobangate, kobangate. Ne relâche pas. Alléluia. Kozonga simate comme apostat. Non, bien-aimés dans le Seigneur. Mais molimwana ezali déjà cautionné. Il va être bon de la katango nyonso. Nzamba batela molimo santo batela kondima na yo. Molimo ya kopengwisa wana ezali mpona kopengwisa bato ya mokili te me bana Nzambe. Ndeko na ngai kozonga nsima te po ete oyo ozali koluka ozali komona yango te. Yango nde mate oyo tozalaki nango na pokwa lelo lala nango tambola nango tikaka bombisa kondima na yo epai na Yesu. Au nom de Jésus. Pokwa nyonso tozali awa na prière agressive du soir. Yaka ndeko na ngai na heure ya 21h, heure ya Bruxelles, RP ya Paris, 20h, heure ya Londres. Ndeko na ngai yaka pokwa nyonso me ya mokolo misatu ezalaka singulièrement kaka pona bana na biso. Yaya bondela pona bana na yo. To invité batu baya ete to bondela pona bana ete diable alingi ete abebisa bana na biso. Mais biso to bondela pona avenir meilleur ya bana na biso. Bien-aimés dans le Seigneur. Bien-aimés dans le Seigneur, tout le matin du lundi au vendredi. Et tozalina mystère ya tongo yaka oyeba ndenge nini babondelaka na tongo ndenge nini bainvokaka Nzambe na tongo. Bien-aimés dans le Seigneur. Mais ya mukolo ya mitano na non vers samedi na dimanche tobandaka na ngonga ya 5h30. Mais dernier samedi ya moi yango te tozali na 1h ya veillée na nkolo ezobanda na ngonga ya 5h heure ya Bruxelles, heure ya Paris. Yango nde kozanga te komango na agenda na yo ete oyeba ke dernier samedi ya moi yango nde tozali na veillée na biso ya 1h avec le Seigneur. Ndeko na nga soki nano s'abonner te s'abonner na yo ndeko na nga. S'abonner na yo, liker, vous partagez, vous commentez, vous tuna pe ba mituna ndeko na nga. Yango nde mukolo nyonso ya dimanche na 17h tozali na étude biblique, tozali na enseignement biblique, mais nazomona yo te ndeko na nga boya ete boya koyekola ete
okoma apostaté, car la foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Yango yaka sokoye okoyekola maloba na Nzambe. Et na se awa na description okokuta ba coordonnées na biso nyonso ezali et compte bancaire ezali pour na soutien financier na yo paye pas les aliwana afin que au soutenir œuvre au Nzambe pe encore soutenir yo. Ndeko na ngai tanto komiana to komina suka to kutani suso mokolo na lobi dans une autre prière agressive du soir au nom de Jésus et butu malamu na mutu nyonso. Amen, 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 amen.